marche ya lobby pona nini marche ya lobby yango moni IDPS atelemi yango lobby marche ezali to koti yango masolo yango IDPS koti masolo na pona nini biso to baki to zwa kaka en charge FCC biso IDPS ndenge état d'urgence eza ya corona wana eza mibeko mais biso siko état d'urgence ya peuple pona côté ya ko kanga mutu wana to longola ye na mutu ataki ye ayebake makambo eza mabe kafu ya marche biso nyonso peuple congolais soko linga mboka na yo ekoza peuple congolais lobby yaka po soko marché te nana ko marché le yo soko tamoli te nana otama na tika na yo olinga ki changement ndima ko bima na balabala to kene ba ligne misato le na butu soki ronsara lobby te na marche à lobby soki a désister te na makambo na ye akota te to ko siéger par des peuples nano toko talisa bango toko poussa côté ya FCC toko poussa bango malembe na opposition toyoki lobi to sala marche ngobila lobi ke marche ezate est-ce que na régime ya information azala li bakoloba te na régime ya information ezala ye ya ko interdire biso te Kabila zalaki na pouvoir à 18 ans IDPS a marché 18 ans à pouvoir IDPS a marché et quitter matériel marché. Mais c'est comme Moutoumoko a confondre Yumbi na Kishasa. Est-ce que ça est bango? Ngobila zana le sang ngopesa na IDPS te. Soki alinga mekamu sapine na muzindu akozanga poste ya gouvernement. Akozanga poste ya gouvernement. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. congodialogue.com. www.congomasolo.com. Kitoko. Bobby Ronaldinho le King is back. Bolandaka mingi Congo Dialogue Francine Ngembe mission www.congodialogue. Bana mboka oyo balandaka mingi chaîne na biso boyoka to fongola liboke yango boyeba position na biso ndenge nini ezali bana mboka marche ya lobby pona nini marche ya lobby ezali pona kolongola makambo ya mabe oyo bato neti ya baconfusion religieuse basali na kozanga mayele ya politique na oyo FCC asali na kozanga koyeba ke IDPS nde mokolo mboka yango moni IDPS atelemi yango lobby marche ezali poto ya kolongola makambo wana biso moko tozwa bango en charge to koti yango masolo yango IDPS koti masolo wana pona nini biso tobaki tozwa kaka en charge FCC biso IDPS tozwi bango en charge pendant une année na ndambo 17 mois biso toyebi to bango wapi biso kanisaki ke ba société civile na ba confession religieuse bakosala oyo pona kosepisa mboka bana mboka me bake kosala makambo bayebi te muta liboso abebisi papa cardinal Ambongo babebisaka na bango kaka soki makambo social ndenge batuna bakonzi batiaka bango pression tondimaka yango po eza très important mpo mboka etambola malamu me babebisaka soki bakoti na kote ya politique tokendaki na accord ya Saint-Sylvestre basali bien toke mais bake kozongisa Kabila pouvoir bakemi seke no tosali 85% zwa na yo yango oyo ye mpe alobi o bato bazaka politicien te alambi azongeli pouvoir or objectif ezali ke tobotola pouvoir na maboka bapaya mais évêque seniko ake kozongisa na ye pouvoir politique bayebi te lelo oyo susu makambo yango ezongi papa kardinal azo présider réunion oyo ke ayebi te majorité nini eza na kati est-ce que aza majorité ayebi na ye te kozanga oyeba politique terrain ya politique yebela sikoyo epesi charge na IDPS to s'occuper na FCC ou bien to s'occuper na makambo ya seni lisusu mais totale ke mboka kaka ndenge coronavirus oyo basali état d'urgence na chef de l'état eza ndenge moko pena nani na ronsare malonda na seni soto tie muta mabe na seni wana eleki kute nani corona na vitesse yakoboma donc solution nango ezaka ndenge moko ndenge état d'urgence eza ya corona wana eza ya mibeko mais biso siko état d'urgence eza ya peuple pona côté ya
kanga mutu wana to longola ye na mutu achaki ye ayebake makambo eza mabe ne yango na lobaki boye ke ndenge toye boye koyebisa bino ba peuple congolais ke si makambo nyonso ebongi lobby marche ezali 9 jeudi lobby marche ezali ya UDPS kafu ya marche biso nyonso peuple congolais soko lingaka mboka na yo ekozala peuple congolais lobby yaka po soko omarche te nani akomarchele yo soko otamboli te nani akotambola na esika na yo olingaki changement ndima kobima na balabala kala ezalaki bato oyo bazalaki na occupation matuza kaka boye tokendaki biso UDPS tondima yango mpo na mboka yo yoka moto atelaka wana akufaki kaka biso bato ya UDPS bacombattant lelo oyo toza mpo na mboka tolingi boye esengo ezali te UDPS atika kosokipe na FCC akende kokota kuna mpo na loyengeni mpo bato bazoloba ebele o UDPS aza na opposition o UDPS aza na pouvoir o UDPS parti au pouvoir ndenge nazoya kusa mpo tomoni ke opposition eza nango te na église catholique oyo bakozala na protestant bakotya poids mpo na mboka bakomi na bango kosede politique ayebi te siko UDPS akosala nini il faut apanza mpenza atya do kote boye atya face kuna mpo na nini mpo na mboka yango esengi ke yo mpe yaka UDPS aza deja ebele eza peuple eza base peuple yo mpe yaka kotya nombre na yo tokende mpo na nini mboka toza na bango kaka naza nango kaka moko la RDC bato oyo wana na ndenge bazokenda cadre ya Ronsa Malonda ndenge basali politique na bango ya corruption ya kobenda boye eza nde yo nde na nga tobima lobi tokende balini misato lelo na butu oyo soki Ronsa alobi te na marche alobi soki adésiste te na makambo na ye akota te tokosiege parler du peuple nano ke bato mosusu bake kosala marche na avenir ya baronsa Malonda toyebi yango tokosala marche na avenir ya banani ya baronsa tokosala marche na avenir ya banani ya baronsa tokosala marche na avenir ya banani ya baronsa soki tolongwe kuna parti mosusu esala marche na avenir ya Ngobila na hôtel de ville na avenir ya nani ya Ngobila na hôtel de ville bato mosusu bakokende na wapi na hôtel de ville bamosusu bakozala na pali mpe na pali mpe nyonso wana mpo mboka eza banani ya biso ya bango te tokotalisa bango tokopusa kote ya FCC tokopusa bango malembe na opposition malembe wapi FCC tokopusa bango malembe wapi na opposition FCC tokopusa bango malembe wapi na opposition sikoyo bato balobi lamuka baza balamuka te balala pongi tala UDPS aza bango na charge seke baza na bango balembe baza banani baza banani totala bango bien soki bazalaki bato oyo ke bayebi mboka nabeta lisolo nabeta lisolo Jean-Pierre Bemba na 1+4 azalaki occupé poste nini azalaki vice-président chargé ya économie et finance aboyi na ye kozala vice-président ya défense et sécurité ese mutu wana aza mwana mboka ayebi politiki na bandela vice-président Jean-Pierre Bemba wana à l'époque azalaki vice-président lelo na lamuka soki azalaki mwana mboka ya solosolo na bolinga mboka na kuna na ndenge bazali ye bapesi ye ba vice-président ake kochoisir vice-président nini ya économie na finance aboyi ya défense et sécurité apesa yango nani lelo yo charge ekomi ya président Félix Tshisekedi nani asala mabe na mboka oyo eza ye esa ayebaki politiki mpo na nini akenda kopesa bato mosusu défense et sécurité ateki mboka basali mosala na bango kitoko babebisi mboka na modele na bango lelo oyo président Félix amona pasi amona nini na esika banani ya bango eske basa mayele esi basa na bamboka tokende tozonga tozwa mozito ye ordonnance président a signé Kabila muntu akontresigné yango nani mozito base banomination ya barwandais ya bapaya
Mozito aza contresigné ordonnance sans ki asalini aloba asalini est-ce que abongisi Congo wana nde asalini ateki nini Congo est-ce que mutu wana akoloba lisusu lelo akoloba te est-ce que mutu wana alinga Congo est-ce que alinga peuple congolais siko bato balandaka bango mpona nini ozomona sikoyo mais sikoyo na ignorance na bango Congo ezosala nini Congo ezobeba Congo ezokufa pauvreté pendant 60 ans tolobela yango te nazolobela yango sikoyo na panza tozopanza ngo na ndunda bato balia ndamula tokei nani abomaki musée Laurent Kabila bazoboya nani oyo kadi kapela sala nini abima na prison mpona nini bazoboya abima na nini na prison bavandi pendant 18 ans mpona nini babomaki Edi Kapende te na prison baza na manduki baza na bapoison baza na nyonso mais bakoki koboma Edi Kapende te est-ce babomaki ye pendant 18 ans mpona nini tozonga nani abomaki musée soki tomoni moto abomaki musée te soki babénéficiaire ezali te babénéficiaire ya koboma musée banani bango bata FCC babénéficiaire oyo babomaki ere après koboma musée babénéficiaire ya pouvoir banani banani na banda lisusu nazoyoka bien te babénéficiaire ya liwa ya musée banani bajouisseur ya liwa ya musée banani nalobi boye bato bayokaki esengo ya liwa ya musée banani bato baprofite na liwa ya musée banani mais soki toluka mutu oyo abomaki musée aza te tokotuna bato babénéficiaire bajouisseur bozomona te soki toluki mutu abomaki musée aza te tokotuna banani mais bango baza bajouisseur babénéficiaire alors tobi boye comme mutu abomaki ye aza te c'est que il faut totuna babénéficiaire na bajouisseur alors bayebisa biso mpona nini musée aza héros mpona nini musée bato moso balobiki aza héros te mpona nini ese liwa ya musée eza coup d'état oyo eza assassinat toloba te tokolobela yango lelo ese liwa ya musée eza coup d'état ou bien assassinat omoni banani baza ke assassinat ya musée eza coup d'état banani bayebi yango banani bayebi ke liwa ya musée eza assassinat ese mutu moko akozala na coup d'état ye moko na assassinat ye moko non c'est que y a eu quelque chose ozomona siko soki eza assassinat eza ozala héros soki aza héros il faut azala mutu moko apasaki na coup d'état nani asala sikoyo coup d'état FCC bajouisseur il faut toluka nani toyeba comme eza héros c'est que ezali coup d'état nani asalaki coup d'état c'est que baza kuna bajouisseur na babénéficiaire ya liwa ya nani ya musée toloba bango te toloba te topanza na ndunda bato osasa nini yango biso mpe tolingi nani abima Edi Kapende nani abima tolonga page wana totourne toyoki lobi tosala marche ngobila lobi ke marche eza te est-ce que na régime ya information azala liba koloba na régime ya information ezala ye ya kointerdire biso Kabila azalaki na pouvoir à 18 ans IDPS azo marché 18 ans ya pouvoir IDPS azo marché équité matériel marché mais c'est comme mutu moko aya ko confondre Yumbi na Kinshasa est-ce que ça est bango Yumbi te IDPS est une machine politique IDPS est un grand parti politique IDPS est une école politique ngobila zana le songo pesa na IDPS te soki alinga meka musapine na muzindu akozanga poste ya gouvernement akozanga poste ya gouvernement soki na besoin ba remplacer abiso c'est un problème
mais toyebi ke lobby tokosala marche ya liboso tokokanda kaka palais du peuple mpo na lobby la 9 jeudi marche tokobima lobby ebele bana mboka boya tokosala nanu marche ya liboso na palais du peuple tosiége bango. Deuxième marche ekozala tokabana groupe moko bakokende avenue oyo colonel Ebeya yango bila asalaka tokobeta batour wana ye comme ça na bureau ayokaka bata IDPS bazosala bava et vient et va comme ça asala mosala bien amonaka ata gouverneur biso na IDPS azala gouverneur na biso te so tolingi totia gouverneur tokotia biso na IDPS tolobi ke tokotia gouverneur tokotia même lobi kaka lobi oyo totobi ke no tokotia gouverneur mosusu tokotia tokosiégele ye amona na molunga ndenge wana ta na elanga makomona chaleur yango wana tokende nango so tosisi kuna na marche ezoya tokokende na avenir ya barosal malo tokosala marche ya bien ya santé na avenir banani ya rosal malo ya rosal malo tokosala marche ya santé kuna biso nyonso tokodiscipline ye toyebisa ye ke époque échanger mabo époque sa nini échanger na mabunda. Alors, ton petit président de l'Assemblée nationale, présidente de l'Assemblée, Janine Mabou, Janine Mabou, Mabunda Jean, Janine. Il y a personne qui a lingi te kokende na ndenge biso to lingeli. To ko sala marche de santé na venir nani? Mabunda. To sala marche de santé na venir nani? Comme ça, to côté à bango. Bata FCC bazana bango ba personnalité politique. Bata FCC bazana ba parti politique. Bazana bango na force te biso to sala kolomboka. Mutako bina biso na zolo ezate. Et surtout que papa na biso moko azali likolo. Yo nene goloba. Kazo se kabino. Papa azali likolo. Biso bana toza populaire, majorité populaire. Yo nene goloba, yo no za individu kaka. Yo nde mutu ba personnalité politique yo nani. Toko éduquer bino. Nani boyoka fimbu te. Boko senga parti. Oh biso saki na yete. Papa yo zalaki na ye. Te ngana mona ye nanu te. Ngana mona ye nanu te. Alors c'est comme ça to ke pona lobby. Bana Kongo boya ebele. Boya tokende tozana biso ka ebene tozala kaka tokende bapesa pe bato bango na bango machete batrake bokami déjà makamute esali oyo akoyana biso IDPS tosala marche ya non violence totusa biloko bato te eza consigne eza bayebi yango na IDPS non violence biso tosala yango te soki omoni makambo wana eza biso te biso kutu ataka bango na bakota bongo ozo comprendre biso eza non violence tosala biso marche na biso calmement ya santé soki tomoni ke tokende nzela ya hôtel de ville tokende mpe soki tomoni tokende avenir ya malonde esali nini tokei makambo esala nini esilaka mbala moko. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement Sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com.